Qui est le responsable? Surtout tout ça, j'ai laissé des presse pour que nous avons la force du progrès. Alors, dans la qui, ma parole sur le cas Awa, Nengi, ça, gouvernement a dit Moka. Alors, le monde dit, vous devez dire Moka, où a dans le pilier, vous n'avez pas Moka. Vous avez Moka au temps où vous l'avez. Mais, surtout, il y a des bon gars des pays allés. Mais tu sais retrouver que place naïe, tu vois comment on a été. Et puis si tu peux au bagne, tu vois qu'on peut pas dans mon thème. Parce que tu as dit, par le était éliminé banda, on a parlé à l'époque de quitter. On a parlé à l'idée pour avoir un aigle. Alors, n'engeni à Robo Sana, par le bel naïe à Moka, on soit lobby, on soit au banga. Tant que tout le monde est monté, il ne peut pas signer pour la mission. Tu mets tout dans ma question. Est-ce que Gabriel Moka vous avez l'engagé? Alors, tellement à Zarana Bissot, je vais te retirer pour tout l'accès qui est, tu as à soutenir Banda Papa, moi, on a soutenu toujours. Et puis, à ça, les seuls Moutou Oyo, panneau ya monene bakata la photo. Ceux qui vont écouter à mon bébé, animé à manger. Ils n'ont pas maté parce que aïe bindéni ya solola nande kolaye. Mais tant que comme magité biso to passer to ba to mona bokonzi to kana makanisi na ye. Eza lolenge nini makanisi neza ndenge nini parce que biso pe jeunesse to me poser question. Pourquoi comme on les bimeti? Il fallait que bima parce que hier comme on les bimbi na ngaka fana na défense et sécurité. Pour la bamboula mike wana la bamboka wana mike wana esila. Voilà. Parce que sous ça chez Arawana, le tomoni comme on bimeti parce que ça qui biso ya moto yaki tomona yo totuna ya moto yaki juste tomona yo poto solo la paix makanisi to yo kayango pour la biso jeunesse pour tous la paix moi kina bisika tozali te ba que toza même moral na excellence Gabriel Mokia na ninga mara président azali a compléter azama lo social. Merci son excellence. En tout cas pour reconnaître la lutte au sali parce que nabi bolo comme on a entendu pour beta na dossier moko boy pour na dossier politique toujours na pavillon 8 nabi tant au banda ko lekana ta couloir pour encourager kabiso ba combattant courage na ba relo ko na pavillon 8 biso ko ngaka ma chembe moko na RDC za ka chef d'exécution Laurent Désiré Kabila autokufa ouais pour les les canons mon biso to fanda wa encourager biso courage toujours pour regretter na reconnaître ba yo lisusu na likamaka moko boye oyaka ba mikolo to Kabila abanayi ka kuma ki ko tsamboka na défi oyaka ko mobiliser ba parlement de munyo surtout pour motiver ba moté bolinda toujours mboka za biso ba ni to regretter loko toana eza ba reconnaissance ko to reconnaître en plus to yebi façon na yo ya lutte oyo mené pendant longtemps ndeko banayi ko bunda ba loko no surtout yo meeting ko bunga mo azate jusqu'à maintenant ton président toke na ba élection ton président a gagné na ba élection mutu auto ki interview asalaki intervention à makasi ezalaki yo to landa yango intervention na yo ndi mutu esalaki vis-à-vis que et banisa ba ndeko mususu o bazana mupanzi ala muka to ka intervention na ndenge ko apuya ka mara moko ouais to surtout to mona ka yango to fait to zaka bato ya liboso ba jeune ya ide ba bina komba fo di boge to soutenir ka yango ya wana to yaki to mona yo parce que to moni que gouvernement est bini et singela ki na gouvernement oyo yo ozala na ta ko se retrouver parce que biso to zana ba to zana posande ke ba oyo penda ba sanajaki bazana bisika wana. Jusqu'à maintenant, au biso de Zaki n'a pas pour ça comme tel, tout le monde a quelques babimi, même sous babimité. Il y a un qui tout le monde a eu, tu es babini pour partager pour la biso péto si on a moins impliqué que Gouta et pas parce que le président Félix Yoebi Aza petit frère Nayo, il travaille à papa, tu n'es pas vous soutenir, c'est-à-dire que vous allez monter ma vis-à-vis n'a été.
Et on a tout qui vraiment qui tout le monde a eu pour la tour, mais ça peut courir quand même il pour la tour, mais capé comme on a la base place pour se diriger. Merci. Alors, na osenga bilo na base na bilo no soa. Tous à la cape. Na lobi qui nous soutenir moi na vie pendant 5 ans. Poste ou pas poste mais 5 ans. Alors, dans 5 ans, on ne sait jamais qu'on peut changer. Hein? Parce que nous sommes dans besoin que le programme Félix Apesaka a réussi. Au moins, dans mon kilimoto, on a réussi 100%. On a 60 ou 70. Et ça a réussi. Nous sommes au Sévaport. Tout le monde n'a pas une opposition. Tout le papa n'a pas de boulevard, tout le monde n'a pas de boulevard, tout le monde n'a pas de boulevard, tout le monde n'a pas de veste, tout le monde n'a pas de policier. Tout le monde n'a pas de pouvoir. So il y a des choses qui sont bundisa iroko wana na lete pona $10 na bundisa wana sonye kolata ngai moko na chambre na nadi bana te kana chambre na mo no kufa na so dede gouvernement yo moni ndenge Kabila tsheba désordre mwana kulutu asa eloko bango ayuru bato te ye pa mayele bolingi bote OK on a la coalition mais biso toujours soutenir IDPS na Félix la coalition wana pona nga so bolandi ba discours na nga makambo wana coalition kuna bato wana bato babebi simboka ba pyromane batumbi mboko yo bazoboma bato na Beni ba kusala loko 18 ans basali mosala bazwika mbongo ya mboka ba baby sim ba bobi ville sikoyo 5 ans ya Félix bango bakomi kotiaka mutu bazokele problème so totala bango kaka bakusala ni moto amesani moyibi akoyibaka mais nayebisi bato boyebi Félix te azalaka brutal ata soki azoseka wana mpona makofi azalaka lokola ngai mwendelele asiliki soki abandi obeta nga mpe na oya wana bato wana mpe biso kotuta bo nga nayaka kotuna te o Félix obunda nini non nga na koya tobundi nano bongo après toyebi ezalaki nini yango ezalaki boya ezalaka bon mpo so olingi mutu kolandela ye na mabe na ye nyonso tu te moni soki nzambe oyo asali biso soki alobi alandela biso ndenge tovandi ya bamabe tokomonaka ye te mpe tokovivre te akotumba biso koboma biso okoba mais nzambe amana bosambela azwi mabe atie bato na ngai kaka biso omoni biso nyonso ezala roi ezala nani toza na bamabe yango moni soki komona ngai bimi te ce n'est pas la fin du monde mpo ngai nalobaki na discours banomenga te eza na problème te mais tozalaka ensemble mais eloko ebangisi bakabila poste nasengaki défense vice primature chargé la défense et sécurité du territoire ordre public basimbi moto soki bapesi moto wana eloko ya biso tokimi apesi mosu na baki naoki eloko kokotela bango kuna alinga kati ya nozwa bango tunokama moto ya ndenge wana bakoki kopesa ye rien soki Félix azalaka ye moko akoki na kopesa nga pale po mais lokola déjà bango tu bayoki na Félix ye pe bayoki bacondition na ngai aleke papa na boyo c'est trop tofandika aboyi ngai te asali mpe eloko te alobi mpe rien tofandi na biso kaka biso tokontinue kaka soutenir mpo bato bazokolanda ye na ndenge ya mambe omoni okoya mikolo okoya mwa basei ye dimine mwa bamalinga wana dimine biso efo tokomaka likolo okomprendre mpo ngai nabulisaki mwa malinga wana moninga azosala mosala bino kaka kobina koleka wapi kobina bokoya bango mpe babandi okomprendre parce que likambo moko nalobaki oyo ekase bango biso tu tofréquente grand maître Tshisekedi tofréquente na limete azoyamba biso tout ça mais aboti mwana na ye c'est-à-dire que tolingaki papa na motema moko mais mwana akoyi président soki toboyi mwana seke toboyi mpe papa alors mosani tosala tozalaki na Tshisekedi bambula na bambula donc toza bato mabe biso nde toza bato mabe mpo mwana wana aswanisi motu te abundisi motu te mais mwana ya kulutu mpe moto abandaki révolution ya koatake Mobutu tusa banda ba 77 biso mpe toye tolandi toapuye tile sikoyo mwana atikali azwi asali mpe auti poto ezala bangbanda ezala batutu ezala
ba combattant oui boyi te basali mosala kwa biso bando sala mais bango tu batikali ya bangi te akoti na banyoka banzu beti azui pouvoir akangi bato wana mais makoloni etikali boye parce que bakabila bazali bato biso tutyele mabaya anyata basiporo wana soki anyati nyonso bozoyoka bakombo bino moko boyebi ekodisparaître alors soki okoya biso sikoyo okombo ebimi te oyo nini soki na bandi osala déclaration omoni balingaki ye mpona boye okwa or ke biso tosala badéclaration na moto tolingi na motema moko azali mwana ya kulutu eza boye te ape sikoyo soki totiki mwana ya kulutu baza bato oyo moto tobundisi bapouvoir oyo eleki oyo na ye ensemble nani oyo akima mbango te meme ye mpe akima mbango te nani oyo azoki te biso ngai mosusu nakimi groupe naketi na biro na ngai na bo marché nakokota na biro nalali batienga bamateka na miso ti navandi ti esili alela bimi sikoyo nazwi wana motuka nange etikali kuna esa tozalaki naye na taxi nazwi sikoyo taxi mosusu nazongi kaka na terrain tobandi kaka mbangu na basoda na bapolisier mais résultat yango te biso moko toza na pouvoir eza boye te biso nde toza na pouvoir bon lokola mama nzube moke ezali problème eza te biso tozwela yango position tokobuka banzube wana totika na pouvoir alors soki nabike no bapesinga pouvoir te wana na bbc oyoki wana mpenza na bbc faut na respecte bino na respecte idps na respecte mémoire ya vieux boya tiki biso na respecte mpe mwana na ye na respecte bamilitante na ngai mpo ngai naza leader soki na bandi badiscours ya mabe eza bien te bango nyonso baoluka ngo président moki atika kosoutenir ye yaka toza menga na koya ndenge atako yo moko bitumba nga na bundi mpenza na bundi bitumba solo natika sikoyo tokomi deja soki bozoyeba te tokomi deja na sommet eloko bato mie bazoluka bazwa poste ya présidence ya république mais biso tozi tozwa yango wana obangiranga te toza 5 ans na mwana ya vie okomprendre soki obeti ye libanga nga na kotia loboko na nga libanga ezwi awa ekwei yango omoni nabeti bango eloko oyo tobeti awa donc bazolela liboso nabetaki yango baye na butu soki basatinere bazalaki batoboli bon lokola ye periode ya mbula mopepe ye pasoli ekati boye toza ya république akokata na boye te tolongoli tovandi tozalaki na mbongo te tozwi mwa mabongo ale tobeti yusu mbaloba okoka te totie bato wana butu soki omeka osala mobulu mpa topanzi yo mpo eza eloko ya chef de l'état yo koya kopasola chef de l'état so pasola chef de l'état akoboma akosala o mabe eza boye te ndango bobangelanga te idps mdco félix gabriel mokia tozalaka motu moko donc songa naoki likambo bomoni te cibala alobaki aya kobotola immeuble wana oyo ya bino ya limité wana ngai nayebi nasali message cibala mokolo kozwa ide bokende obotola leka nga na koyoka nga nazwa bamilita te milita nga nde nabanda kobundana bino avaki bokóma na limité batika te nabengi cibala nayebisi je wana osala nga na kofréquente oyo lisusu te tozalaki na bande obenga nga ozobenga nga nzoka te nga nazwa tosolaka ti baminui na bureau na ye ya premier ministre sikoyo nzoka nde oza premier ministre opo ozala contre idps alors nakofréquentaka oyo lisusu te nalongola makolo na ngai nafréquente ye te o non apesa nga nini apesa nga lo cibala naboyakabaka te apesa nini so cibala apesa mbongo mingi $200 ngai nako yoke nobotola immeuble monene wana mpo biso tosoutenir okola ba $200 esimba te babanga immeuble etikali immeuble mpe produire moto akomi chef de l'état nana otia supa te kuna nani oyo aza na tembe akende susu na limité kobotola komeka kobotola eloko wana yango wana yebisa bamilitant te militant ya idps partout président moki alobi aza na bino 5 ans mobimba so félix azoki ye mpe akoya azoka na avazoka akobunda nano bongo nde toyeba bo ozokaki ndenge non ezalaki le reste ova s'arrange parce que naza na souvenir ya idps nga naye kokota kaka na politike ndenge wana mpo namoni eka vie tiseke nde makambo ozaka na 1900 bon ça va nazalaki éditeur ya journal nazalaki homme d'affaires
na kotika na politique ni so ivi Tshisekedi alinga voyager to cotiser mbongo bazo mbongo pana mokola kozonga pe ngape na pesi mbongo kaka ndenge wana po nazaki na ba moyen mais siko to keboti to bandi ko evrer ensemble au moins to sa réunion na Pétignan na Pétignan c'était côté na so to sa réunion to 8 textes biso to kay na 3-4 personnes to ko sa bien Tshisekedi a corriger la butu lobi na on to ko récupérer to beti amo ale to kay na action bon moni kama moto moko na ota kumote to bundanga na Sozacom hein to zaki so na binoti IDPS a cerclenga et protégenga et ba tombolinga likolo ezai kama ndengwa mais tolongi toujours kimisa ba mikonza awa donc ba mona ke mboke zokwe mais siko tolongi siko oya solo bato wana mususu baningi basala ndenge biso na ba IDPS to bando bundisa bato bango ba bundisa siko Félix mais biso toza ba bengano toza ba blender po eloko wana zero na biso to bando ko beta soki olingo beta biso eloko wana ko kuta moto monte moto la bango hein ekita eloko ya IDPS ça m'a boye ko signaler soki naza la manifestation après dans le bela Félix boye bo rappeler ao bo lo pango eza libulu ah libulu boye ponga na bi force la bilo boko ya to remplir po tozotinde la bato moko boye message eza boye alors to tika la esprit to protéger Félix ba poste ba nini eza rien donc yemo Félix azoki décision de banda ko noto ezozonga nazose akotinda bato kozongisa monyo so alobe ngona ko alobi oya kozala tembe akoyi aya kotuna ngana na matala monga lema ko tuna ya wana préféré bato Félix aza fait vrai koboy donc so monene gazo sekawana c'est passé à comme homme d'état donc il faut azo gérer la nation bato ya mabe na bato ya malam donc amitié na 4 atoza mabe et c'est ça kanga bango ba fingi au début na ba makamba opposition na bango ba fingi Félix ngana zo répliquer na lobby mais to lobby Félix yo occupé bango mais moi de kufi il a dit so Félix yo kanga ki moko na bango wana balinga ki pina bazwa escalier ya komata mais l'air moto au sali meeting ba kangi yote oluki bu problème ba kangi yote to bika boza bandeko biso na bino to bundisa ba kabiliste balamuka na biso toza moto moko foto bundisa ba kabiliste pour pouvoir eza Félix eza ya Fayulu eza ya ngai eza ya yo eza ya bato biso nyonso to bundisa mais pas na Fayulu toza ati 3h du matin kuna toujours ko sala ba texte hein na tongo pe to bimisi mobulu tout ça bon ce que biso nde tozui pouvoir moi na yo boti ba nommer ministre yo yesu ko diko nommer eta la yibi ato obeti non wana ba kongo bobengo zandoki o comprendre pour ngai na habiter eza so Fayulu azwaki na yika na aligné pour na ndeko tozaki na dynamique tozaki na IDPS donc moko na biso eza n'importe qui okanga na yebi azu pouvoir toza simana mais siko je crois que siko bobanga renga na na bino 100% quel que soit le problème nga na bino toza toujours so na ko IDPS ko o mona nga na yewana ça va merci beaucoup.